Le maestro. Tryna talk to my girl, tryna talk to my girl, tryna talk to my girl. You know I love that girl. You know I love you, girl. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. Tryna talk to my girl. You know I love that girl. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. You make me crazy, baby, you make me crazy. JC Sarkozy de Franco. The first time I saw you, sikujua kwamba nitakupenda. Look at me now, baby, I'm in love with you. Tryna talk to my girl. Tryna talk to my girl. You know I love that girl. You know I love you, girl. Hey, girl, I love you. Ta na Yaya Nzuzi, Fré Makonza na Ser Pauline. Salela kontima na yo e, ata batoli ozangi libala ye, yo mpe turo na yo ekokoka ye. Talela na yo molongani ye, talela na yo molingami na nguya ye, talela na yo Nzambe na biso, mopesi ya libala ezali Nzambe. Amor, uma coisa maravilhosa. Eu te amo tanto no meu coração. Falta de ti, tô perdida, meu marido. Tu és lindo, meu marido, querido amor. Amor, Salut très chers internautes, merci pour votre confiance et fidélité. Toujours sur CL News TV, mon pépé Yassika, Christelle Rose Mamouliranoum de la presse congolaise. Merci à celui qui est derrière la caméra, celle qu'on appelle Golo Mayala. Bonne année na bino nyonso, parce que est numéro 1 et émission 2018. Merci à vous. Merci na bino nyonso ba fan nanga, Papi Nzola Miss NTP Prod. Nzola Zuzu Batulampaka, Adishi Mongombe mon vieux. Poto na potelo na simbi komi diamant Gabi Panzo Mukusa Talo, meilleur vœu à toi. Lelo na yembe bino invité nanga Kirikou na yeto solo mwa masolo mwa muke hein. Bonjour Kirikou. Ouais, bonjour, bonjour Vanessa Banzuta. Wani komboni. Bah oui, tu as le truc quoi, tu as le truc alors. Bon. Wa Nathalie Makoma et nani Pengani. Pengani Makoma. Bonne santé. Ça va par la grâce de Dieu, ça va. Malgré notre bella grippe betinga webi que toi na période mbula mais ba grippe zo beta batu na kini awa, je te dis des gars. Mais ça va. Tokoti 2018, bilan na ya 2017 ekenda ndeni? En tout cas 2017 ekendaki na makambo ebele ya bien te. Mais ya bien ezal elekaki nde siko trop. Ya bien liboso eza rencontre, disons ba voyage on a effectué ni attaquance de oyo eleki ba bien tout. Ya mabe ezaka ba ranking mo bezanga sens nde kotaki na 2017. En point ba attaquaki Quartier Latin na ba misa Quartier Latin na yemo mopa trop, mais mopa lo wasonga mbeli libende ba dendaki. Mais ici en tout cas 2018 eza ranking te. Donc tolingi pe ranking te quoi. C'est un peu ça. Tolingi pe ranking te po ranking wana eza sous te yoko proposer. En tout cas nango proposer beta nde miziki binisa nde bato bandima. Ya loka mopao nayebi so na ba crime su na yaka nango na finga na mutu te, mais so ezaka loka o chrétien alinga yango te. Oyo na crime o mama tombola nanu, hein, tombola nanu totia kusia na se te dazo bandi da tombola nanu. O mwana ya mabe. Donc bakinga na mopao alinga yango su te, alinga yango mpe su te. Donc na ba crime normal mopao azobetaka kaka liboko, mopao frappe encore liboko. Eh, la main. Na bino. Mwa bongo akobina na ye. La main, eh, liboko, eh, la main. Comprends? Non, je me débrouille, hein. Je me débrouille, Vanessa. Mais bino bolingaka bacri ya soki mama tombola, mama sala position boye po esala te. Sikoyo bokomoboya yango. Soki oyoki niataka se ebandeli ti suka, en tout cas oyoki eloko ya marke wana te. Allez, le dollar, il y en a, le franc congolais, il y en a. Sebe no bananu nzongo balingaka, Rodolphe Tumba alingaka, eh? Donc seben oyo de ti lelo eza marqué na bamitema baresponsable, eh, ba Georges Kalume, ba Alain Libanais, baresponsable, bapapisi Bambi, bamama Riva, basandra Kazadi, baresponsable mabwana, bananu nzongo, ba Blanche Kinwa, baresponsable. Donc seben wana donc erata te ti lelo. Donc babos. Wana na bapasteur, soki ate na église, so batiengo abi ndeti musique ozobeta wana, c'est édifiant, oka pasteur ate na église bongo. Danse ya babos, donc danse ya bato barespect. Bah oui, c'est ça, danse ya bato ya barespect mpe ebendaka mpe respect, tu vois. Donc ebendaka mpe respect, makambo ya bien. Donc yango naosambela na nanga na bacri ebele, nakobanda kobwaka a bacri mosusu ya Yesu pakaka yo oza na bilobaloba neti kaka na mopa olinga nango te. Naloba na nga kaka me ebimaka neti afingi motu, acomprendre. Donc nakobwaka neti cri mosusu lokola bacrise ebele. Album, il fallait bima parce que na baprojet ezalaki ki otya nzembo, tout ça, mais c'est pourquoi? Bah oui, déjà na année oyo tozo tobandi déjà, tozo te, tobandi da bamakambo. Nazalaki kuna nzela na fenaki Mont Fleury, nakende mwa ata mo bokotana, mais pina kaka nde pasukeli nga na nzela. Bana tosola kuna na nuni nzongo kaka sikoyo nabengi nese pina kar pene pasuki wana, arépondre nga te nanu nzongo de moi. Ton mère, hein? Nzongo de moi quoi, donc te mère wana nabali te. Wana bali te. Tozonga mwa moke parce que lelo toza les 10, lelo les 10, bafoto ya Shikito na Merveille Rambo esoki na baréseaux sociaux, bakangi bango basambwe. Wana mwana. Oui, na bafoto. Batindeli tindeli etamboli ah foto mo batemi na babaro te, babande eyaki nini. Omoni boya sikoyo bolinga bokende place bobanda okende nze ya lokwa nde toya bomoni awa porte ya nango polele, so ofongoli boye efongami ti. Sikoyo bango bando ya porte ezaka kokangama, sikoyo bakanga wana ndenge kuna bango bando ya mpo baleka bango te baki mo ebele. Sikoyo bando ozela moto akofongola wana ndenge kuna nde batele wawa. Yo mambo oloba. Sikoyo bato bacomprendre te, baobulona so ndeni nzoka nde ya passage bateleme nde baoza mpo baleka. Bakangi bango, omoni oyo bazali pembeni na ye wana baprisonnier. Nakokoka kosamba eloko te mpo moto andimanga aza te, eza kaka barumeur kaka. Bakangi bango, baprofite bakangi bango foto, nzoka nde aka moto akokanga foto, nzoka baofungola mpe nga na foto oyo moto afungoli ya baoleka ya nzela, tu vois. Tokomona photo, tokomona photo. Te, wana eza ba n'importe quoi. N'importe quoi te, bakangi Merveille Rambo na Shikito na kati ya cachot, baprisonnier pembeni pembeni na bango, parce que derrière nani, kombo nango nini, convocation ya casier judiciaire ecirculaki mpe lisusu. Rando eza te na minute oyo boye. Yo tio lisolo yango esalemi lelo ti lisolo, bato oyo bakangi bango bakobeta kaka 5 minutes kaka place yango omo tekaki nzela batelema nde sikoyo tellement baozela bato mpe ya tellement nzela bato balekaka, bato batondaki mo ebele, baoza baya kofongola, tu vois le truc. Mopao balalisaki na cachot te, mpo so olalisi mwana mopao na cachot, eloko olalisi mopao, mopao nde alalisaka bato na cachot, ye balalisaki na cachot te. Yango na bi 2018 eza année ya rancune te, nalingi bolingo ezala ndeti nga entre nga na vie na nga Ferre Gola. Olobi entre vie na yo Ferre Gola, yo moto okendaka nango likolo. Nga nasambelaka na bapasteur na biso, mamba ba TV bango mokoyebisa bango, bango mogangelanga osala mamba bongo te. Nayebi ke mai esopane da trop, nalingi bakoki ezala vie Ferre Gola amoni mpe vie na ye mopo apesi ye mbote, amoni na vie na ye mopo ake ape mbote, tu vois. Donc nalingi babiloko wana nga na nga moke mwa moke abeta mbonda mpe, tu vois le truc. 2018 olingi ezala nde mwa yabe abeta nde miziki, kosala miziki ofinga te. Bon, nalingi Fabricas amoni, nalingi Fabricas amoni vie na ye mopao na mosika ayimbango ayo mpe mbote, bonjour mokonzi. Nalingi ezala bongo, do miziki etambola su na barankini te ndenge mopao. Kobongwani e nango ateyi. Azalaka nanga mwamba na ye so 2017 ezalaka nde ya drink na soki nayoki kaka bafingi nake na meli whisky, so whisky te na meli again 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 ntango na osimba TV, mais naomona vanité de vanité, tu vois les trucs là, là ce que je te dis, c'est vrai. Donc makambo oyo naoloba no eya baconseil oyo nazwi mpa ba Georges Kalume. L'éléphant de l'île, ye na mwasi Lidi Chema. Baconseil nazwi epa Mama Riva, baconseil nazwi euta Luxembourg epa Papi Sibambi, baconseil nazwi epa moto ya mbongo mazwa ata obenga yo Alain Libanais, na Californie, azwa ata obenga. Baconseil nazwi epa Nanu Nzongo, akati ba business ne mpo azwaka to asola no la cache qui trouble. Baconseil nazwi epa ba Angèle Diasuka, comprendre. Baconseil nazwi epa bamomo de Marole, epa ba K14 14, epa bamami Mat, Mami Matondo wakaka Londres kaka. Baconseil nazwi epa bafani Nienge, baconseil nazwi epa babuba Masitu, nazwi epa bapapi Kosi, epa ba Alain Mav le 27 atoke Braza leve Alain Mav Mavinga asasi mo elo mobu. Donc moi bato atuna biso baresponsable, bablanche Kino, baresponsable, baconseil nazwi epa ba Rodolphe Tumba na volant, abenga bi mpe tobwaka ngai, bobwaka musique mo intelo ya buzoba te. En tout cas koluka bapolémique te, tu vois le truc. Toboyi mopa asilika ekoma koma kota bato na bakashe mpo na bino, tu vois. Donc bapolémique, c'est pas bon. Pas penser que mopao vraiment avandisi bino, ateyi bino botika polémique, parce que Shikito vraiment modèle abandi ekomatela. So omoni oyambi Shikito, oyambi Kiriku, donc bando amata likolo, mais bobongwani, c'est une bonne chose. Bah oui, faut comme ça. Nga mpena nayebi ke moto elekaki na bamitema bato mosusu ebomana te, mais mpa nanga ebomai nango déjà. Babi moi ntango nasala boye, Nzambe mpo amona nga atambola na nga. Pourtant na bana yeso 2017 totambola na Nzambe te quoi. Tambola na nani? Tambola na diable na biso. Ekomi ya batiraillement na donc na biso tie kuna niveau ya bakasho, comprendre. C'est pas bon. Nga mona omona, c'est pas bon, malgré bazosala yango mpo babebisela biso boulot. Mais nga asambeli Nzambe abongola mitema bato tu, batika kanda, batika nini, surtout mopao ve mo balingi su problème te. Akomolinga abetaka nde miziki, mais asilikaka nde mabe. Soki abeti yo kaka, abeti yo kaka, abeti yo kaka, amoni kocontinue, mais ave mo kaka bon akadu, tu vois le truc. Donc ndenge mona ngai, en tout cas même émission oyo nazosala tout nabimisa maloba mabe te, comprendre. Bafan club ya orchestre balanda émission, bamonaka na, tu vois le truc, aloba nde makambo ya normal. Normal, mais bakangisi bino na 2018. Non, eza nango passage na biso, ezalaki nzela bato balekaka, eyaki. Nzela wana peut-être lokola bango baleki na nzela wana, yango Kiriko abangi na ye, akomi koloba na ye: naza na problème na Jésus te, naza na problème na Fabro te. Te, na biso nyonso koloba oyo oluka otire polémique, okozwanga te. Nayebi yo nga ata baleki na TV, bafengi ngai, nga na répondre bango na ndenge nzoto te. Eza siko mamba molimo na osengela bango kapa Nzambe. Nzambe s'en charge na oyo azoloba bongo. Omonaka ewumela te, likambo ekomele. Ta mosusu bakekanga sente mwana bato mwa 13 ans ake prison. Ta mosusu mpe kaka momoko elomo ekomela moto ameka su kofinga, tu vois le truc. Nzambe aboa juste mibatela kaka. Omaka moto azo atake oyo même atanga so na bandolo babuzoba ya komba moto awa, ata moto azali na faute, mais so avandi kaka nie, omonaka likambo ekomela ngamu na oloba trop. Komona. Nde naza awa, likambo nga nakolobela eza degré nalinga yo, ezanga explication ya bolingo bebe. Degré nalinga yo ezanga raison particulier ya kolinga moto yaya. Ata nakuti yo na mbanda to mpe nazwi ya flagrant délit, namonaka te, mpo bolingo no eavegla ngai. Zuwa nde zuwako, okoma refrain ya masolo na nga. Ata na lisolo miyibi ya quartier, na monoko na nga azangaka te. Mutima Anani Kodia Shu, mutima Platini Menga. Omoni boro ya introduction ebandela nzembo na nga donne nayemi Banani Kodia Shu asepeli, Platini Menga asepeli, na bato ebele basepeli, Nanu Nzongo asepeli. Donc c'est un peu ça quoi. Lokwa Kiriko abongwani, tika na position non oui. Nabongwani na ngai te, ezalaki nazongi ndenge nazalaki. Ezalaki yango na ye, nazonga mwa. Monde est bon, le monde est bon, c'est la nature qui et l'homme est bon, pardon, c'est la nature qui lui rend mauvais, balobaka bongo ti. Ouais, c'est un peu ça. Donc omonaki non, babilo mosusu diable dans la minute so okiriku balakisaka na video tanda fingi yo, na orépondre su motu te, naoza su na temps so arépondre, nazo se concentrer nabeta miziki na ngai, bato basepela nango ke bato to baotala ngai basepela na vraiment. Obika jour moko boye na Victoire, na kati ya car, jour mpe nakwesa telefone, embouteillage oyi na kiti siko mpo nayesa moto nakomosalaki roulage na bato na ngai na kiti ya car. Babika kar mo eleki bana mwa mike ya ba 12 13 ans. Eh, nani kiko impoli ya Kofi? Baleki wa eswanga, ah, impoli ya Kofi. Impoli ya Kofi, yoka kombo. Yoka kombo eswaka nga ba petit mwa bana mwa mike kudo. So ta bondima te balanda musique. Nasali succès mais ki succès mpe kombo ke misu bombo zwanga impoli. Tu vois le truc? Donc c'est pas bon. C'est pas bon ngo lo ngala sani ngala banda ngo te ngala ngala banda na TV te kofinga mbaa moko. Ngai émission liboso na lega chez Mami Lela na sala na ngai émission elobisa bato ebele ya liboso. Ezalaka bato bafinga finga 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 ngai na lega na nalobaka eloko mwa moke. Ngai na banda bato na moi lokola nde bato babandaka na reponda bango ndenge kaka ndenge na repondaka bango ndenge mpe lelo natiki korepondre bango nyonso bakolobaka eza retourne contre bango moko. Tu comprends? Donc nga so boluka émission, en tout cas ba baise na bino na sima ya rando na nga en tout cas boko mokima. Ba baise eza te. Question na nga nabaki na lokola Kirikou akomi na ye aboyi ne polémique, aboyi ne rancune. Komona ndenge Ferre Gola akotaka cachot ntango olalaka esalaka ngo? Bona makambo na nga te. Esalaka ndenge. En tout cas na Parce que Kirikou eba nalandela yango pe te. En tout cas nalandela yango pe te, natiaka mpe makanisi kuna te, nayebi te eloko olandela te, oyoka nini nakipa yango pe te, nayokaka kaka bamasolo na, ah, ntango oyokaka wana esalaka yo ndenge? Ah? Ntango oyokaka. Nayebi Mopao aza mokonzi, bilo mosusu c'est normal soki babi se défendre, c'est pas faire quelqu'un du mal. Quand tu te défends, tu vois, nde Mopao abandaka motu te, ase défendaka mpe so ase défendre, osanti mpenza ke non, mokonzi nde ase défendre, Mopao mokonzi. Osanti mpena liboko liboko ebeti mpena ki, osanti mpena kasi de, osanti mpena bongo moto abayepe Mopao azobeta kaka liboko, Mopao frappe encore. Ana plus de 30 ans na carrière ya musique oyo nga na revaka nabeta taka 15 ya pamba, donc na carrière solo ya te na nsima ya motu nde azalaki te na nsima ya papa Mbare na ndenge na ye moko ya te, donc nga mpe na revaka nasala mpe plus de, ata de 15 ans na ndenge na nga moko. C'est pas facile, c'est pas de l'eau à boire, c'est de l'océan à boire. Yo aussi océan ya facile te, c'est de l'océan à boire quoi. C'est de l'océan à boire. Nzembo na olobaki eza titre nini? Ntima, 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 ntima na bomoi nanga azalaka la bebe bibi, soki aleli mama kosetraka se ya jalaleze yango nabengaka ya chouchou mamour, bolingo na ngai ya original de new mutima chima chima. Donc wana ezaka ebandeli, me motu nango eza alingaka yo, alingaka yo, alingaka yo, yo lilala nanga, lilala nanga kobwaka te, ata esili mai nananana nakofi bango bebe yeah. Te nabombi. Conseil nini? Yango quantité nango mwa boye non nayebi te. Donc wana chant na nga en tout cas ti sikoyo moto asire no aza te. Ba prêtre baza ebele. Baza ebele de tosola de lisolo na nano nzongo tosolaka yango da na Blanche Kinwa. Tosola na Rodolphe Tumba na Papi Sibambi na Georges Kalume. Tosola wana bato ebele na ba Mami Mats. Nasola na bato ebele mais nayebi ke suite ya bien kozala na minute boye moto aza no te. Donc soki boyoki nzembo oyo bozwa sikoyo mongongo ya honorable Cindy Le Cœur moto oyemba yango eza ndeni mpo akotiango bamungo wana bapilipili nde. Donc oyo aza vraiment na besoin na 2018 oyo bayoka ye so na nzembo elengi aluka mpena Kirikou. Donc bokobenga ata ye ya ocontacte nga. Mpo na Kirikou tokóma vraiment na suka ya émission na biso. Mpo na bike baprêtre nde baprêtre ya mibali nde basombaka mingi bacha, mais nzembo eza mpe mingi mpe mpo na basi, mais baprêtre sikoyo lokola baprêtre eta mosusu bakobenga nde yo. Basomba champ eza vraiment bien. Eza vraiment numéro baobulenga PD. Même pas. Mobali. Donc so babengi yo openga suta mutu mobi mpena abi il faut honorable Cindy Le Cœur ayemba. Aya sololi na jeep na ya bien na mwa somme na mwa bien. Donc mpo nayebi parmi soki 8 chants ya album ya mission tobimisa parmi 8 chants sur 3 chants ya bien ya ngai eza ta mosusu parmi 2 3 premiers nzembo na ngai eza mpo na waka ya banzembo tout na nasalanga mwa vantard nzembo na yango. Kirikou, tokomi toke vraiment na suka ya émission na biso. Conseil clé nini opesa na bamusicien mosusu, parce que comme nous de cœur on est ensemble 2018 fabi année à sans rancune selon Kirikou. Hein? Sans rancune quoi. Oloba na ba musicien oyo babi rancune eza rando eza ntina suka mambo kata. Alukaka base na rando, sikoyo ngai naluka base na sa rando. Nakosambela ndete ekoma so ava tosala émission tosambeli ndenge tobosani fe tosambela na suka fo sambela. Donc ekoma bomo te olukanga émission tosambela nanu. Nalingi su rando te, faut tokomosambela na chaque émission. Mot de la fin oloba na ba nyonso baolando de partout dans le monde na ndenge bafoto esurkilaki na baréseaux sociaux kaka lelo ke bakangi nani Chikito na Merveille Rambo, makambo ebele ebele. Yo oloba na bango nini? Mwa badédicace, numéro na yo so olinga te, soki nga mona kopesa, soki mpe ndenge nini? J'ai pas compris la question, j'ai passé un truc, Obi. Je disais, on est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Mot de la fin, na ba nyonso ba olanda yo par rapport à ba rumeur oyo circulé selon batu que bakangi Merveille Rambo na Chikito, o éclaircir vraiment bango parce que bango balinga ba so information vrai et pas na biso mo ba kinois na ba kinoise, ba dédicace na yo et puis tout. Non, ezalaki eloko mwa kidiba nde ezalaka kaka bana mai yango mboni na VR mo totambolaka tokoka te bana mai nde ezalaka Merveille Rambo batambolaka mwa trop, oyebika nde ezalaka mwa appel mo boya nzoka nde appel na ezalaki ya piège, mais bakangaka mwana mokonzi te, yaka kaka komi kaka oyo yaki nde piège bu basingeleli bango babengi te bu baza babima yo ovandisa mopo na kiti ya kasho mposo ovandisi mwana loko ovandisi ye akovanda kiti ya kasho te. Ezalaki nonga stratégie nde babimi na bango, mais moto asali yango boye soki alukaki kose défendre, en tout cas akiti mpe ka motema na ye, mais songe mbele babetaki likofi te, tu vois le truc. Donc en tout cas nga naosala carrière na nsima ya mopao. Donc oyo bebe Chanda aloba na boye bapolémique ko bapolémique baloba o Kiko alobaki te na boyi. Donc c'est ça quoi. Donc bosavourer bamakambo ezoya, bacri ezali mosuku ata nabwaki a boyoka kaka bongo bongo. Donc bozela boyoka baplan na disque po ebele baozela na bokaki mona émission baki na émission ezala nango baki ekomi osilaka kobwaka na disque na concert bosili gaz. Bozela disque ezoya, bokoyoka bacri mosusu, bokoyoka basurprise, basurprise, bokoyoka basurprise bakanga boye. Donc vanda na wana kanga boye, batela na mosala kanga na boye, lala wana kanga boye. Donc boyoka banzela eza ebele, banzela ezali na babilo bakri mosusu oyo ta mosusu nalobi mpe te, naloba mpe te boye oyo na disque oyo adansa babosa alobanga na émission moko te. Nameka kosala na baémission moko boye ezanga impact, baseki mpe nazanga na impact te, eyokana te. Mais na ye pa mopao nazwi impact, nakomopesa mpe baémission impact ekosala kosilika te nalobi. En tout cas badédicace naa na badédicace te, nasi na cité bato oyo bapesi nga conseil, bayebisi nga 2018 tambola na sa rancune banini. Donc c'est un peu ça. Donc dédicace nanga susu na ye moko le grand mopao mokonzi oyo afaçonne nga asali Kiriko azala oyo aza lelo. Donc il est grand frère ya Tutu Roba, mwana ya mama ami motema ya mama na biso oyo moko abengaka grand prêtre, mais mama Aliane, mama Aliane, mama na Didiston, bawana babosi na nga Didiston, Del Pirlo, Saint James, ba babosi na nga. Donc badédicace nga mingi mingi mpe na pa bango bao nyonso baki badédicace te. En tout cas bazongisa film nsima ata mosusu nabwaka bango avant. Donc c'est un peu ça. Dédicace nga mpe pa Vanessa, pa Vanessa quoi. Donc nabali te, nabali te. Est-ce qu'on lance un message en cours? Balobaka merci. Tant que après émission kozwa libala. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre mission. Merci Nabe Nyonso balandaki biso toujours sur CL News TV. Bana phrase de célibataire Cédric Matadi, Amelia Not Azmaka, Fanny Nyenge, Anani Kodia Chou. Nani Galiano ba ebele vraiment bakombo monsieur Kimi. Merci à Golo Mayela pour les images. Merci à Papine Zolamiso pour le conseil. Merci à Christelle Rose Mauliranou de la presse congolaise. Gabi Panzo Mokusatalo, David Mushinda. Donc, Patrick Lokadi 007. Merci à toi. Zola Paka, merci, merci à celui qu'on appelle mon vieux, Adi Chimongombe, poto na poto. Merci à toi, merci Nabino Nyonso, Bozaki Libako Olanda, Biso Chimène Kala et Judith Ngoy, moi c'est Pembe, merci à vous. D'ici là, portez-vous bien, à bientôt, bye, bye, bye. Tina 100 augmente na santage lolongo par nombre yo choisi esengo na ngai kozala de plus que ya moto oyo abiki na liwa ya avion mama ye. Robert Lobota, Esther Mpemba, Brezo Banguli. Tala ndenge motema na nga wa esimbeli nga mondoki ekoloba omokwela ngeye noki te koboma ngai mememe ezala te na susi ya vi ya mwana ekanga yo nde antibalo protege créature ya Nzambe otia danger noki nakufa martire ya lolango ya ofele susie ya Kingozi Doudou Bazonga. Je suis nul en anglais mais je peux te dire I love you. Nazali nanga mpamba na mathématique mais je peux calculer combien je t'aime. Je suis zéro en géographie mais je sais que tu vis dans mon cœur. Tu le goût, la lettre et du verbe aimer. Sans toi, tout devient amer. Yonokanga motema nanga quatre coins. Nzwala salula nayeba raisin na ba pomme rouge. Chéri na ngai alula nayeba bizu na bakalin. Batula mpaka ye. Zuzi nzwala se. Mina ngumbe sana. Les amis de Rond-Point Ngaba, Président Tido, les Chéni Kibebi, Pacha, Tosembe City. Soki motema moto ezalaki transparent, me nalakisi yo tala provision bela bolingo na bomba mpo na yo. Nasi naloja yo e na motema nanga, nasi na mpona yo e na bomoi nanga. Na confirme koza vrai champion na tournoi ya bamoure. Jubuka, jubuka mwane. Jubuka, jubuka mwane. Jubuka, jubuka mwane. Jubuka mwane. J'aime mon amour pour l'amour. J'aime Joalas pour la vie. Otafungisi mbongo e, elekaka nango e. Oyo abungisi diama, otabungisi motuka, koleka. Moto akufeli moto, mikakatano. Oyo azangi bolingo, susi pasi na motema. Tata Nsilu, motema ya Vero. J'aime mon amour pour l'amour. Mon amour pour l'amour. J'aime Joalas pour la vie. Joalas pour la vie. Tu es la lettre et du verbe aimer. Yeah, mon noué. Tout devient amer. Ah, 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 ah. Satara le maestro. Tryna talk to my girl. You know I love that girl. You know I love you, girl. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. Tryna talk to my girl. You know I love that girl. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. The way you love me, the way you touch me makes me crazy. The way you hold me, the way you touch me makes me crazy. You make me crazy, baby. You make me crazy. JC Sarkozy de Franco. The first time I saw you, sikujua kwamba nitakupenda. Look at me now, baby, I'm in love with you.